ekaki kosala coup d'état mpe mampinga masai mosala mwa bango bayebayaki bakangami bango banso elongo na mokonzi na bango tosengi na ngunga oyo na population ya biso ya Congo ebanga te moto na moto asala mosala na ye oyo bakokenda na losambo bakende losambo oyo bakokenda na zando bakende na zando makambo manso maza na maboko ya mampinga mampinga eza kosala mosala na bango malamu na ngonga eza koya tokozonga lisusu awa mpona kolakisa bino bilili na makambo ebele oyo esalemaki.